Mais prophète Denis Lessi, yo bimisi ben prévu o ekoya bato 4 bato achango miso. De l'autre côté peut toza na papa sur Roland Dalo o yé parle ba qui toujours pour na ben. Il y a prophète P. On a apôtre té papa. Même nzambe ko beaucoup de respect non, beaucoup de. Mais nzambe pas ko le apôtre ko le ko ça le pena don. Maman, apôtre Laurent Dalo, Azali, président Samela Akuna, na lingité, na beta e biloko belé, o eko contredire et ça a bien été, mais beaucoup de respect. Un apôtre, c'est pour établir les églises et ordonner l'église d'État bien. Atier a installé pasteur, Atier a installé pasteur. Donc, il est là pour défendre la doctrine. Mais le prophète existe. Le prophète, son rôle, c'est tout justement, il y a un apôtre, prophète, à botter du tout. Il y a un président, moi, il y a un sauté, pour y aller, pour ça, l'agneau sauté, Bible le lobby, à l'un, il a donné, à l'autre, il a donné. Donc, il n'y a pas à reconnaître que ça fait président, papa, monde Nazawa, n'a apôtre. Il y a des prophètes. C'est ça l'honnêteté spirituelle. Makambo ya bamboka boyi po benga Denis Lessi. Mais moi ba lobate po ba yebi que so ba lobi ba penga passe à nord na ke ko bunga. Po ngaya boyi na ya bayamanga président ya manenga mais so atikeli nga ba tawo ya tikela ba lora wana. OK. Awo ya masu ba dute. Oh bete bla solo. Te awo ya masu mutute. Alobaki par exemple que ba kufa monga kufa avant l'élection. Maman est-ce que yebi que toza déjà novembre. Le 20 décembre à l'élection. Décembre était le 1er, le 31 décembre, prophétie n'est expirée. Pardon? Prophétie n'a y. Le 31. Et vous allez expirer le 31 décembre. Ok. Tout côté déjà, novembre. Oui. Donc dans vingtaine de jours, tout au côté. Il faut premier. Dans t'observer. Il faut président candidat Mouakoufa. Moi quoi à la chaise roulante. Moi quoi à la chaise roulante. Moi quoi à démissionner. À Okendete. Tango Fayola lobaki on a reposé sous candidature te ba hueli yango ba memi Fayola azongi suko candidat au moins que profession est ses côtés ba lobaki ouais Fayola au moins na ipsi bango profession na bine za ekwe à côté parce que mutu normalement il faut bolobaki a désister ezali ba taper perdre ba moni ndeke ekwe na lipeka ya Laurent Dalo ba lobi au miracle te ba mwano ezalaka moi ba mwano nde ezalaka nde na mwano mota kitera mutu kade na banda yo. Okay, mais nakati église a outi bali banda ye. Ke libanda te ba na plafond. Ba mwano yebi mwano te. Na yebi men. Et puis mwano azali ba na presse, en plein service na micro. Mwano abana ka na bandako na ba fenêtre na ndako. Abana pembe na ndako. Ye akweka na mutu na biso ya na mapeka. Ba mona au grave. O mwano aza nyama ya valeur te. Nyama révélateur ezali pigeon, ezali agneau. Banyamo ezali ya nzambe. OK. Eza colombe. OK. So ya i colombe ya zamba. Aye. Mais mwano azaka na awa. Yo ya ki. Azaka. Aza mwana moto te po akosangai. Abongwa ni pete po awangana. Nzambe ya le Nazarien. Le Nazarien, le Nazarien, le Bonjour et bonsoir chez vous, bien-aimés dans les Seigneurs, très chers fidèles, internautes, vous tous qui aimez la vôtre, la princesse de l'éternel, maman Tiffany Mokwa, Moubaya Mungwikwa, puis Mabia Nzambeza, puis tout quoi ensemble, dans cette émission Table Sainte qui réunit les hommes de Dieu autour de sujets importants, aussi très capitales. Aujourd'hui, nous sommes dans l'actualité. Laissez-moi vous dire que le 13 novembre, c'est mon anniversaire, là. Néanmoins, vous le saviez. Mais avant de dire un bonjour, parce que c'est chaud cette émission, c'est vraiment une surprise pour vous. C'est pour la toute première fois que nous recevons sur ces plateaux de Les Nazaréens un homme de Dieu que vous aimez beaucoup. Son nom commence avec la lettre D.
Vous imaginez c'est qui. Mais je rends grâce à Dieu, je retourne à la régie pour cette année, une année de plus que le Seigneur m'a accordé. Je demande à la régie de nous balancer un cantique pour la gloire de notre Dieu et pour me réjouir dans le Seigneur pour cette une année de plus que le Seigneur m'a accordé. Et on se retrouve tout de suite après. Régie, à vous. Je signale que derrière la caméra, c'est notre bien-aimé Nikis, le mari d'autrui, Mobali Yabat. Donnez-nous un cantique et on se retrouve tout de suite après. Régie, à vous. Bisenga senga ya kolula bikolo mosusu Pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe, Nzambe na Isaac, Nzambe, Nzambe na Jacob, Ozali, Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC, Bokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, peuple croyant docile et social. Makambo sali na bokonzi ya mboka nanga Congo, Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de l'air trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple, Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Kumanakana, les lots ont apposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolianta bate, po bolingo ekangaki ye libongo, bolingo ya mboka epesaka place na bangu na te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, Nzambe na Kimbangu, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moto. Nzambe, Nzambe ya baroi, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi, yondo zalaki na David, yondo zalaki na Salomo, lelo tokomo mono Kajafati. RDC, Bokananga, lelo tokomo mono Kajafati. RDC, Bokananga. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole komaka terre promise. Pasteur Koutino, Mamemi Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo, lelo o apose biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo bakota na kati, pour mon pepa délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Merci beaucoup de retour sur ce plateau. Je pense que c'est quand il a fait plaisir énorme. Na bateau surtout balingaranga bo bazo souhaiter déjà joyeux anniversaire. Mingi mon fils ma fille qui est depuis l'Allemagne. Capilox Adonix yonde muto yambara maman Allemagne souinaye Nzamba Pambola ya mingi. Merci na ma sœur depuis les États-Unis Nekab Bana novembre, aussi la magistrate Flantinga. Je disais au début de cette émission que je suis avec un grand homme de Dieu sur ces plateaux Toyambaka Basel Nzambe. Il s'appelle l'homme de pétage, le prophète Denis Lessi, la bouche autorisée. Je regarde déjà, pour moi c'est un papa, faudrait le dire. Pour moi c'est un papa, c'est un évêque. Je m'en vais dire shalom, bonjour l'homme de Dieu. L'homme de Dieu. Ça va. Évêque. Nazo baté na bengo na évêque, prophète. L'homme de pétage. Te ya pétage nga tikele en bango hein. Nga nazo apena évêque papa. Poto sola na ninga bana nzambe. Oye ke ba nzambe ba sepeli po na plateau les Nazaréens. Ça mérite non? Ah peso pété. Té. Ah, ça va, c'est une émission. Pesana ba mbote ba Olanda yo. En tout cas, mbote na public na public na biso.
de temps en temps on va nous aller mingi. Merci beaucoup. To faire des missions to yepe makambo makambo ti lelo yo to kuta lisusu en tout cas les bénédictions. Mais prophète avec ota la caméra. Soki parce que batu dia bayamba yo tant falinga na yambo DG le kaki. Mais batu bayambi yo bandeko na ngai balokamba dont je sali bayambi yambi yo mais batu no déjà ba question mais ba sili sote po yo zebale. Ba ko si sote. Soko tali caméra na lingi na peso menanga ota la caméra o poser question o non batu ba poser auto linga batu ba poser yo maintenant ba poser te yango nezo fond l'émission pour répondre à. Pourquoi batu ba comprendre? Pourquoi tu dois comprendre? Répondre. Tu dois comprendre un d'abord parce qu'il y a un prophète. Prophète Aza, li solito et Nzambe, mais prophète Aza a été mutasagola kao li boumona non. Prophète Aza li un enseignant il y a temps. On appelle ça temps. Alors, ce que le prophète Mambasa laka, il y a différents nabats quoi pasteur il faut Azala. Mutu moko ti avandi il faut apêtre ba brebis azala ba patience azala blogi belé pour abattre la bampate. Et on demande avec l'église au biso to giraka. Ils allaient toujours le haut les bas parce que ba imer ba biloko musu ba nervosité d'incompréhension et ils ont côté la batte. Prophète deuxièmement prophète azam mutu moko a dépendant na Nzambe a dépendant na mutu te ata batu tout ba pour mais ce qui nous a malheureusement le bas contre non le bas contre. Donc, troisièmement, la mission est compliquée. La mission archi. Mission il faut que ça l'esprit na banyama. Parce que nous ya teya ata mutu mo akota te. Mutu moko ya libanda pa famille na ya akota te. Donc mutu akota ezaka banyama. Mwasi aza mwasi na ye. Bana baza bana na ye ba otonga bango nyonso. Mateya bazondima. Donc bana ba bongoli motema te bana ba bana ba kotaki mais toutes les prédications que Moïse a Noé a fait il y a ma casse pe mon centre le la Noé a sala lisu mbongo te après asende ayo commettre des erreurs bana ba ko ici mais mutabongola motema mutakota pete alors Nzambe azaki dessus au mona ke mutakotite abi bon soit animaux purs et impurs kotsa na place à batu kotsa banyama impire na pire. Impire veut dire banyama oyo so grâce à Nzambe te bako kotata. Banyoka ba corbeau bakoti. Alors deuxièmement banyama bana d'esprit yango oyo ka équipe à léopard. OK. Aigle de Khartoum. Oyo ka lion de Taranga. Ça dit même na ba norme ya batubuyi ba identifier ba mboka en fonction ya banyama. Banyama eza l'esprit. Le prophète ngai arche de Noé na contrôler l'esprit. L'esprit yo eza na kati ya banyama. Yo ebi nyama, ba benga homme animal. Homme animal c'est quelqu'un qui n'a pas la révélation de Dieu et il faut me mettre na bonta. D'où bateau nga na faire face na bango ezali bateau oyo normal boité ba y mettre mais ba esprit. Moi, je combats l'esprit, je presse les esprits. C'est pourquoi au monde, l'esprit, il y a un qui pas battu, il y a un qui n'a pas banyama, il y a un qui n'a partout. Ba am, ba imer ya battu au gérer bango. Imaginez que dans un bateau on a nzamba salaki ba ndako. C'est-à-dire so yo koti na âge. Ils na ba enclos. OK. Biloko isali ke nyama oyo na mwasi na ye ba ovanda bana droit ya kobima te bakende côté mosusu nyoka so aza amoni pigeon ata yoki nzala moya ke nolia pigeon. Donc il y avait des encadrements qui étaient bien filtrés pour bazotalana mais bazokomana te. C'est-à-dire Nzambe a séparé mutu tant mutu azo na église ndoki aye avandi yo moyibi oye ndumba aye mutu to aye. Problème en Nzambe fenêtre wana. Fenêtre wana il y a 1 mètre, 1 coudé et demi. C'est le Saint-Esprit qui entre là. Porte ezaka moko Jésus. Donc Jésus mutazo te yabiso. Saint-Esprit azo kota ko trouver mutu nyonso a convaincre. Ye papa na musa na ya ko coordonner banyama nyonso na bato ba la kati. Donc arche
ezali te que libertinage te ponde bato ebele bakati arche de Noé c'est pas que so moto akoti na arche voilà ta coupé alati mini aza boye aye motakala non c'est-à-dire moto nyonso azoya na état brute na ye mais nzambe apesi limite na ye ndenge apesaki Rahab ndumba na ntango asauve bespion bayebisi ezonga na ndako totie rideau ya rouge soki obimi na ndako oyo biso na yo ve esili so babomi yo eta biso te tikala kaka oti moto na oya c'est-à-dire dans la spiritualité moto na moto na limite na champ de protection na ye alors moi je peux pas dépasser alors biloko wana ta bato bamona nga na fali bazomona nga na jube bazomona nga na bapaster bazomona nga na bajournaliste chrétienne bazomona nga na bakonzi bazomona nga hermo boye moto me koto akomo yemba koto aza pasteur koto do ba facette ebele alors ba facette wana ils ont fait partie ya décor ya mission. Merci alors, beaucoup. Beau supporter. Voilà, beau supporter. Mais prophète, oyoka pe makambat baloba pour nous na balabala. Bon na tala raté na yoga ba. Na ekomi la connait à moi. Bon na bao ba za courage awe sara na yoga. Mais ça facilité bat ba Bordeaux ba yipso mamuli kana balabala. Baloba, na bato baloba. Wana bat ba yaka balobi. Na ba koki yo pe. Baloba. Prophète, les autres manetti comment je peux dire neti aux sous na pasteur mon côté où ils faire confiance au lingi li sous entourage ya ba pasteur te to lingi to ba parce que dernièrement autant c'est l'émission moko boye les gens aimaient bato ba ndoko douter na ko tiki pena nzambo yebiso elote ba sepela ki na interview même moi j'avais suivi par rapport ya Bible au démontrer au classer nyonso na boye binyoso tout lelo bato ba otalo ba chrétien ba otala okokolo ba na bosolo obimi na école nini sur le plan théologie est-ce que kotanga ba professeur oyo batangisi yo prophète Denis Lesi et puis école spirituelle na yo nani wa tata na yo bon nga papa na nga eza Botonvia azali un grand prophète ya réveil mais maintenant aza basé à Tamolana Branham Tamolana ba Dinabala Tamolana ba Tebile. Mais il y a ces retirants d'intérieur, il y a format bato ba côté na biso ala nyoso bandu no ala nyoso. OK. Comme on est boton via yende ba leki ya maman wa botanga. OK. Parce que na kin tango bisto komi nga na sai séminariste na yimo tabasango na tangi théologie ya basango na tangi petit séminaire à Bokoro babe belé ba lelo ba prêtre belé ba camarade nga ba avec mususu ba camarade nga na catholique donc nana zaki na babotare promotion zaka vanga garçon moya sango mo saba miracle côté na biso wana donc nazali sango akota petit séminaire na ki grand séminaire na sali théologie mais nazongi na ki osala université na Lumbashi na sali étude trop ba recherche internationale trop personnel oui OK na sali ba licence belé na sali étude à liboso na sali sur on a étudié pardon on a étudié secte on a étudié 2500 sectes nous sommes dans le monde on a yeba pourquoi bato ba pengui pourquoi bato bazo pengwa pourquoi ba démon pourquoi don atangi yango OK na sisi yango na keko kota lisusu sur la numérologique c'est-à-dire ba benga onga mona benga chiffrologique c'est-à-dire numérologique na étudié à partir de chiffres. Comment je peux comprendre Dieu à ça les chiffres 1, 2, 10. Na cause de la date de naissance, nous avons calculé en haut. Na cause de partir à date de naissance. Ça dit qu'à partir de chiffres, Nzambe, Élisée, et l'autre mot, quoi na mai pas sur la montée, quoi na mai, mais Élisée a du bois. À bois qui libéné zongi. Comment? On a étudié le mystère à bois, le mystère à jour, le mystère à palmier. Pourquoi Jésus palmier? Pourquoi Mila? Pourquoi bois sec? Pourquoi Nathalie na tabernacle? En fait, j'ai fait ces études-là. La Silici. Na yeko ça la psychothéologie. La Silici na doctorat nanga. Na awa na complété on a poto sur le prophétisme. Okay. Donc on a tangi prophétisme. C'est que na kata prophétisme to yeko li blog ebele. O etali ba
les prophéties, le temps des prophéties, les écoles prophétiques, tout peut permettre prophétie. Donc c'est quoi costaud, hein, prophète? Et puis dans la Bible, va faire biso Bible de Genèse à l'Apocalypse. C'est-à-dire il faut dans la Bible na mutu. Nana convaincu qu'on est na Bible na mutu na bateau nyonso mona. Na kina. O pe no mona ta convaincu ka. Hein? Bah c'est à l'homme par exemple à la Bible. OK. Mais prophète, mais na pasteur rebelle batangi na bango. Oza mentor, pardon. Ba pasteur rebelle batangi na bango te. C'est-à-dire non, bango ça ba formation net ya omoni théologie oyo. Mais maman me pesa otanga te hein. Te, nana expliquer o. Omoni ba recherche net nga na sali. OK. Nazo kene nango avec des grands professeurs to ça ba débat. Net nga nazo prophétie na nga nde ba yekolisa nga don ya prophétie. Bakangi nga ilama na mutu na miso na koti na église batie bato batieli nga mutu liboso balobi na nga alati ndeni ekolo nga na uti. OK. Mon école prophétique nga na uti parce que bako benga nga na gouvernement lelo bako benga nga na service secret américain batie ngai mutu abungi alimwa na mboka. Mutwana pesa biso trace na ekomona azawapi omoni ba ekolo nga na kotaki. Est-ce que ba yekolango pe prophète yokate la sensibilité ba yekolango na pesa exemple Eli abisi nzambe bomanga. OK. Alali na kati ya libanga bi bomanga nzambe abisi bon nini abi yo tiki ngai batutu bakufi na tika nga mon prophète abi OK vanda wana avant. On a testé yo ce qui osait sur les locaux. OK. Parce qu'un prophète doit être sensible. N'engega yo zo kota, il faut na sentir que l'homme est zoya. OK. Au monde na zana ba papier. Na yeb ça ba on a bi journée on est au tambola. To bima na 18h parce que ce to bimi un roya bien. Donc on a senti tu as des vibrations, tu as des sensations, tu as ce qu'on appelle les instincts prophétiques d'abord avant aux don. Tu as les instincts. Tala. Okay. C'est bon, na zo ken. Pas bakake ba nous beta boubou Eli afuka. Nous allons comprendre maman que Eli a sauté. Deuxième fois. Pas mon pépé mourir boubou afuka mais abando comme ça nous allons bi nazawana. Ba tremblement de terre pour ma bangezo pendant Eli afuka Zambabi okomi kofumi fuka mafuka mapamba. Nzamba ye na moi mon pépé mo boyezo beta boye. Il y a comprendre ti amona mon pépé mon boyezo beta ndesiko nzamba yipsinga je suis là. C'est là où il a compris qu'Eli n'a plus la sensibilité à Yipsi. Eli va loin des Azaël, Jéhu, tout ça et Élisée à ta place parce que a okokasute parce que onction na ye azaki nango tant nango ekoki expiré donc azai sous la sensibilité té parce qu'un prophète c'est la sensibilité. So la ningata dans cette émission. Quelle est la prophétie de la nation? Na lobby logo moko. Na lobby na contredit la prophétie nanga ya kalate. J'avais vu l'élection le président Félix est passé. Mais ba loyenge kota ki ba trouble. Mais Dieu m'a dit il y a 4 imprévus. C'est là où il y a les dangers dans la prophétie. Le 4 imprévu veut dire quand on parle de l'imprévu, ça dit c'est que Dieu n'a pas calculé. Mais maintenant il a mis ça. Alors imprévu dans l'action, na évité. Parce que Dieu lui-même est souverain. Mais tu as découvert qu'avant l'élection ici là, toi avant tout ça l'élection, ou élection vous en avez un problème, mais imprévu on a manifester. Mais prophète Denis Lessi, il y a ici imprévu ou ekoya 4. De l'autre côté peut tous en papa sur Roland Dalo, oh il parle qui toujours pour na ben. Il y a prophète on a pas traité pas mal. Même beaucoup de respect non, beaucoup de. Mais pas qu'on le apôtre, à cause ça les là-dedans. Maman, apôtre Laurent Dalo, Azali, président Samela Kuna, na lingité, na betaye biloge belé, o yeko contredire et ça a bien été, mais beaucoup de respect. Un apôtre, c'est pour établir les églises et ordonner l'église d'État mola bien. Atier a installé pasteur, Atier a installé pasteur. Donc, il est là pour défendre la doctrine. Mais les prophètes existent.
Le prophète, son rôle, c'est tout justement, il y a un apôtre, prophète, aboté tout. Il y a un président, moi, il y a un sauté, pour y aller, pour ça, l'agneau sauté, Bible le dit, à l'un il a donné, à l'autre il a donné. Donc, il n'y a pas à reconnaître qu'il y a un président, papa, monde Nazawa. Na apôtre. Il y a des prophètes. C'est ça l'honnêteté spirituelle. Makambo ya bamboka boyi, faut benga Denis. Mais moi ba lobate, faut ba que so ba lobi ba penga passe à nord na kego bonga. Faut ngaya boy na yam bayamanga, président ya manenga, mais so atikelinga ba tawo ya tikela ba lora wana. OK. Awo ya masu ba tute. Oh bete bla solo. Te awo ya masu mutute. Même des toi la masse là dodo kamba na meto bakoko lobelanga mais bakolobate parce que ceux qui étaient au sommet. Mais prophète non en fait alobaki par exemple que monga okufa avant l'élection. Maman est-ce que yebi que toza déjà novembre. Le 20 décembre à élection. Décembre était le 1er, le 31 décembre prophétie n'est expirée. Pardon? Prophétie naïe et vous allez expirer le 31 décembre. OK. Ton côté déjà novembre. Oui. Donc dans vingtaine de jours. Il faut premier il faut président candidat moi Koufa. Mon quoi na chaise roulante. Mon quoi go démissionner à okendete. Tango Fayola lobaki on a opposé sous candidature te ba Weliango. Ba memi Fayola azongi siko candidat. Au moins que profession de ce côté. Bah le bagage ouais pas le monde na ipsi bango profession na mineza ekwe à côté parce que mutu normalement il faut bolo ba ka désister ils allaient ba taper perdre. Parce que bango ndi baboyi penda ko participer na 4 élections. OK. Ba moni ndeke ekwe na lipeka ya Laurent Dalo. Ba lobe au miracle. Ya miracle te ba mwano ezalaka. Au moins ba mwano nde ezalaka. Nde na mwano mota kitela na mutu a. Kade na vanda yo. Que mais na kati église a uti ba libanda ye. Te libanda te ba na plafond. Ba mwano yebi mwano te. Na yebi mais azali ba na presse en plein service na micro. Mwano abana ka na bandako na ba fenêtre ndako. Abana pembe na ndako. Ye akoyeka na ba mutu na biso ayaka na mapeka. Ba mona au grave. O mwano aza nyama ya valeur te. Nyama révélateur ezali pigeon, ezali agneau. Banyamo ezali ya nzambe. OK. Eza colombe. OK. So ya i colombe ya zamba. Aye. Mais mwano azaka na awa. Yo ya kimi. Azaka. Na ba fenêtre na biso andako mwano azaka. Siko yo kelo. Mais prophète, c'est comme si yo oya batu misusu pasteur misusu observa kango pozo betela ngo c'était mais oyo linga te batu basimba. Mona ki konde ba bomanga bandeke mo sekisa bandeko mona ngote. Bon, là encore mais nazo critiquer batu oyo nga linga makiona te. Oyebi nga naza défenseur oyo na boya ka makio. OK. Laurent Dalo c'est un grand prédicateur. S'il y a des prédicateurs ba otia na mboko na oyoka. Il fait partir. Non na oyoka ye. Net ka 15 na oyoka ye. Bazali. OK. Mais bana domaine na bango. Il installe les églises, c'est un homme, il peut avoir la parole de connaissance. Mais dans mon entend une église à télémi boy bâtiment à télémi na bakwe à créer comme cérémonial. Non, lui n'est pas un prophète. Lui, il peut avoir la parole de connaissance. Okay. Il peut avoir la parole de la révélation. Mais il n'est pas prophète. Prophète, c'est tout un ministère. Mais prophète, s'il vous plaît. Il y a des prophètes de dons. Mais prophète a don soit zo sakola a oza conscience na ngote mamo azolo ba so tuni aye bangote zamba lobi da so zongeli obi bo oloba ini akoyeba makambo yo zoloba différence ya bino ndenge bo sakola ki na ba jeune alelo ndenge ba sakola différence ezani différence ya mibale. OK de ya misato Ancien Testament ce sont des prophètes majeurs mais awa biso za ba prophète des ministères 5 ministères. Mais Kala, avec un prophète moko majeur ou babingi voyant. Ba mususu wana baza ba fils des prophètes. Et puis nzambe azaye na bango na katite. Biso sikoyo to yambi Yesu comme Seigneur et Sauveur et le Saint-Esprit s'identifie en nous. Oui. Et nous sommes des ministères. Alors, en tant que ministre, tous a ndenge mo biso nyos. OK. Apôtre nani premier apôtre les prophètes baptisés mais tous a corps du Christ tout
Tous à se compléter dans chaque église, il y a 5 ministères. Donc, ceux qui prophètent Aza, apôtre Aza, docteur Aza, évangéliste Azali, pasteur Azali. Okay. Tous les gens. Il y a apôtre à tig église, Moutao Kambango, par exemple, pasteur net côté où on a tcha, net yo a yembaran. Atoms. Atoms. Côté où a tché peut-être Moussou, Azo dire, il y a tikali apôtre Azali Kolo. Pour lui bosser, il y a Moko. Un apôtre ne peut pas diriger l'église. Il faut être pasteur. Maintenant, ce qui est comme une édification pour nos orientations de l'église, pour Babenga, un prophète. Mais il y a mon à cause de l'apôtre, il y a mon prophète, il y a mon pasteur. Net ngana zapo. Pour na gérer l'église, c'est difficile. Pour na bimer nanango ya qui prophète. Un prophète d'abord est nerveux. Okay. Prophète, si vous remarquez un prophète, il est nerveux parce que tout se passe dans le cerveau. Azo raisonner sans au même moment spirituellement. Sans au même moment nazo monologue, au même moment nazo yoka voix, au même moment na salle. Alors il faut y être à la concentrer. Il y a un moment où tu trop nerveux, tous les prophètes bazara na kanda kaka. OK. Au moment où il bazora ba décision précoce. Au moment où azu décision après il regretter. C'est-à-dire et puis bazora ba décision mo ta musé que na l'encontre. Il y a volonté ensemble. Ta il y a osenga liwa. Jean-Baptiste et donc alors maintenant il y a un problème. Problème toi na ngo siko ezali ke ba kala deuxième eza ba prophète du ministère, troisième eza ba prophète ya magie. Oyo azu à côté par exemple cabal juif toi à côté le roman boy. Bangonde bazo traiter na l'esprit des morts. Ba oya ko pesa yo ba prophétie. O to bengi pe ba prophétie. Net femme wana azali un esprit de python. Okay. Alors, celui-là, Paul est un serviteur de Dieu. Suivez-le. Toute la prophétie est exacte. Mais et là que ça m'a bien provenance. Provenance c'est la prophétie on a des amabé. Et où t'es pas Python. Okay. Mais pour découvrir que prophétie il y a PC ça pour pas doit cantager ba démon va faire la prophétie exacte te ba pierre. Exact pe même ba mbikuti. Ba pe ça peut bloc exact. Oh, peut-être mon esprit de mort, peut bateau, oh, Bible, le Bible, n'écoutez pas ceux qui invoquent les morts. Même ma maman ou ma bête à zéké. Ma paix, ça peut être l'élément exact. Parce que il travaille avec des esprits de mort. La Bible, l'émission a besoin de l'ingénieur de l'orabouille. Pour y avoir c'est bien. Yona, beaucoup de discours, yona. Na l'endele parce que batu mutu ba ko ambrier nga fali pour pas ba dit OK biloko nga na linga boy po na ses excès tu vois c'est comme ça bazo pekiso c'est excès voilà bazo tindoka bato bazo pinga nga baza la faute na yo penza te ya bato bayaka parce que mutu aye ana besoin ba vie na ye par rapport na fali na faire et tout ça na roloba siko yo naisiko il faut bino boya kanet yo ne oye na CP na pour tenir comme polele siko il faut faire travailler la spiritualité. OK. Tu vois? Mais bino siko bo mona na raté. Faut bo mona na siko. OK. Aza mwana moto te po akosangai. Abongwa ni pete po awangana. Nzambe ya le Nazarien. Le Nazarien. Le Nazarien. Le Nazarien. Atako babakola ki mafuta na musakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo mona na katempeni mama kanti lobi